Colonoye. Mwandaludioye. Siko topo msema boko. Tope sanzame la biso. Mbote lukumu. Pea esengo. Onkomo ya tata. Mwana pe tata mwani musa. Onkomo ya tata. Ya mwana. Mwani musa. Kasi kobota ma Isaac
ayaki na elemo na kingo na ye elemo yango esibi pe Egypte tolo ba Israel na Egypte tamate na Jacob eyo komona na ete Joseph akoti na Egypte na famille nyonso. Donc, dengue nzambe alobelaki yango. Lelo eloko wana ebongisi mingi kuna ekolo Yesu ntango aye alobi na kolongola yango na kotina yango epai mosusu. Kasi ya mutu mwindu kolo Yesu alobi na tata Simon Kimbala, ikuwenikisa lukadi esa waleka wena esa elakisi nini eza na kikongwe tata Simon Kimbala ikuwenikisa lukadi esa waleka wena eza makasi eh? Kolo Yesu alobi tata Simon Kimbala na pesi musala pamate musala eza ya kolala la musaba wango banda na ntango wana na 21 kino lelo yo musala yango nkolo apesaki na tata Simon Kimbala. Ye mpe ntango aye na mokili alobi nga nazali motindami ya nani ya nkolo Yesu to neglize bato néglige ezali te soki nakendaki kosimba esika wana Egypte nalobi makambo mingi elembo ezali ebikisi mpe mapu mingi na ntango na 1910 etoile wana eyaki na Afrika bakoko na biso bamonaki yango etoile wana nde ememaka sango ya malamu na mbula oyo na sanza ya avril te na mai bato ya mayele bamoni susu etoile ye na Afrika oyo ememaka sango ya malamu oyo ekopesaka mayele ebiso tozali kobunisa nani tata Simon Kimbala bato mosusu kutu balingi koyoka ye te ntango nalandi nzembo oyo bamisi bayebaki ava matei na banoti moyo toyeba ezali te me na maloba makambo eza makasi mabe nini nga nasalaki Simon Kimbala mpo nayaki kolongola bino na bobungu elelo oyo boza kosakana na ngai yalobi likambo te kuna na suka kofingama kotiolama tolimi sala na yo oyo nyonso olingi kasi ye mpe aza kozala biso elelo mpe bamesage mingi eyaki depuis mama mwilo amati na nkamba korale ya Yerusalemu etikalaki kuna balobi 16 me oyo bayekoli 5 ntango batandi yango balobi a biso toza kozela kuna na Belgique bino baflama baya koloba solo ya 30 nanga na boloko likambo nini nga nasalaki ya mabe seke likambo ezali 50 ans yango oyo de 60 2010 toza kokende
yawana tosa mbela mingi takiye mana nzembo oyo boye makiwana na tamo ya pamate dirija ya mkama baye maka yao me awa arasanani baye biyamote krema ndenge tuto kukenda li tukumina wu a uyo kutika la etali biso tuto kukenda maka mweza likuwe Thank you.
pambate mission na ye totobika mission ya ba papa totobika ya mwana lobiete koro Yesu esika moko te na Bible balobi alobi apre ezalaki na moyo kota akende te lokola mpe ba papa balobi ete tosenga bolimisi tola basaki ezalaki na ntina balobi ete tosala misala totonga ndako oyo twa mo mpona chenu daya chez nous là, où t'as grave? L'Egypte, hein? Bah, on est pas, il va qui secret. Koulande, un coloyé, soit abandé la qui? Tant, ma botami. Bah, ça, il va le cahier, bah, bon, maïna, bon, moi. A qui me l'a grave? L'Egypte. Là, la lobby, Isaac a botami. Nous avons la lobby. Donc, quand on a Égypte, papa. Tout à l'heure, quand on a mis l'autre dans l'Égypte, et quand on est allé, chez nous, on a envoyé à l'autre dans l'Égypte. Pour avoir qu'on est allé, mais on va visiter moi, quand on a l'air, pour qu'on ait l'autre, et qu'on a l'air, pour qu'on ait l'air. L'habité, papa, pour qu'on ait l'air, pour qu'on ait l'air. Mbala Misak, papa, pour qu'on ait l'air. Qu'est-ce qu'il y a dans le micro, là? Chez nous, la fois que les qui passent, pas misé, ma petite misé qui va péter, ma petite, pour apporter les qui passent. Le banana. Par après, dans la première Égypte, dans la maman, oui, dans la voyée, dans la soie, dans le monde, dans la voyée, et dans la voyée, dans la tête de la salle, dans la piscine, dans la corona. Les grands chez nous, à la vie pour bien là, dans la côte de la vie, ma mère. Angelou, mon bébé, dans la côte de la vie, mon bébé. C'est quoi, papa, tout le monde? Les limites d'abdos, les limites pour qu'on puisse la vie, mon bébé, vous n'êtes pas bien pour moi. Ah, non, et bien, c'est ce que c'est que je vais dire. Si ma mère, papa, le vie, ma mère, mon bébé, vous avez fait la vision, na, ça y est, ta mère, ça y est. Yeye na yeyo ke kona na sahi bato panda kuzala kati kasi yote kula sahi kwa representi kolo Yesu ya kaka kala mjivita soko kivina na pe na yeyo soko mimi kula na kula kula kati kula na kula zinde ndai na kupa kula na kula na kula kula na kula zinde kula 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 Na molimo ezailo kwa mususu
pas maté tant que si on revoit à Mati. Ma musicien, la coutine zéro, y'a mon papa, à Zapoyemis, et s'invite à Kiti. Aïe, pour que ça se soit au revoir. À Mati, papa, tout ce sous son zéro, et s'invite à Kiti. Alors, au revoir, au revoir. Tant que j'ai mis ça, c'est clair, Bimi. Là, la roba qui était. Isaac Abimaki, Kobota Manaye, Abota Makanaye. Naïve Subino, Nantamo Isaïque, Papa Lobito Latisaki, Nakoya Chenouda, nous souhaitons la guerre. Yango Roba qui était naké de vos ulabino et Lokoana. Kassina Zoto Nazana Mote. Na kokende kasi mukolwana nga na kozala na bino te na kozala musika na banga kotala bino musika kasi biso epato tikale batrouble kokabana ye foti te ye alobaki ye triage kozala alobaka bi alobaka te alobi otikala na cercle oyo ateya biso mpe likoma cercle tatakatowane nalobi mpe kongo. Parce que nous sommes au tal, tous allons à pied. J'ai été gagné le sujet de Bazali, pas pour cela. Pambate, nous sommes la porte de Lyon, c'est Zayoko Fumama. C'est Zayoko Kangamate. Nous sommes au côté de Lingomba. Tous à la bombe encore. Salam, salam. Les campagnes allées, ce qui papa a fait sa promesse. Mais à la lobby, les allées, si comme mon côté, coloré sur le milieu, comme la cause et après l'équité. La papa pendait mon corps. Tous à la macasse, tous à la macasse, n'a pas eu mon bébé pour faire mes salades. Donc les campagnes allées, n'a eu la qui n'a eu pas mal. Les campagnes arrêtées. Pour l'année, tata de la ville à l'obé. Mais quand on a l'obé, il y a mon côté, il y a son anana. Gando ma casse na yewapi. Tout le monde a 24, ce qui est dans l'année. Tout le monde a la soussounine, tant que yango et moutoumouin, tout se fait là. Pas c'est les kiming. Papa le mien, qu'on a besoin qu'un quart. Vous êtes besoin combien? Il y a Zali Kota la position de Bissou. Nous avons Zali Kota la position de Bissou. Ah, Kimba Mouyete. Il dit Kambote. Ok. On a toujours qu'un endé. Et vous voyez, voilà, les lotés. Jamais. Donc il y a un peu de colonie sur le bilou Kota Liki. Jamais. Sur les Zali Tola Nazembo. Mansu mazana nzembo yo yango makambo yo komona na leo soki batiki yo na famille okovandela ndenge nini soki pe oza na bana ndenge nini okozala na bana tolanda nzembo eza na kikongo ngapu kikongo nayo kakangote tolanda Là, il va monter des gens, la botte à mina cam, la botte de souk à fond, et bayon. Oui, il y a eu un gâteau, il va voir le saillot, ni il va le mettre à Kati. Et là, Maté, il va à Kati, Batbado Kansake, oui, toujours ça là, et à l'Okuta. Mais, les Camerounais, les Laguan, ceux qui sont aussi, ils ont mis sur la lobby, on négligeait. Et ça n'a pas de passe dans moi. Bon, présentez-vous. Nous avons tous les raisons que les six salles des amis ont. 16 heures. Y vamos.
Kiambani. Mudi mudana kana
belanga mwana musiko nguni kutakana kasoranga mwana musiko mama oyo kutakana akapaka kalola bana jaringa mama na mokakate tokopona mama na mokakate nge mama sadulu kakanda kutikisa bana makuwa batela yo mama salulu fakanda uwe mama mulu sagisa bana mayuka yo imi kupesa imani yayo mambo mawasa mawasisulwa watata kisodokiwe mama towasa ya hongeye mbani ya nene makambo koyo papa kurutu kisodokira kikira kiyo mama yemete Quapeto para la sisua, quisiona, huiza taqui mangi. Le pena disurbana, tica la roba la niquique, y acapopesa, quimani de mañana. Qui wasisua, cariza y afirma, muta la pena, y acapopesa de mañana, por la niña, matica quio, matino quiri mudima, pasaré puta la yo. Keti kia kiamu ulenda bana, keti kia kiamu ulenda boka, mungkini seleku sila dikamu ini, mungkini usara, dikamu ini, mungkini kurwa. Kasi usaya ko, zengi amkano, mungkwiza, uwekna boka, kasi yemaite, mokano emiriki, mono simoni kimbalo kia nani, yizengi amkano. Nae simon kipamu kia nani mende na kukata na kama. Bafuwa mamoyu wa moko ma mendena. Eza rana ya kaya kakufa, eza rana zena moko na kumoyi, gaende na kukata na kama. Kasi kieta kumulufi ila. Kwe mende mokole moko ya kasi izeku zila kisho. Vova kedika mambu asisa mase metro. Luba solo makabu oyu patatana bisu watika. Wiza vova amama wasisu lwa. Yaka kuluba yu mama otika na bisu watika na bisu yu. Mfutu zange mama tuweti vingila. Tuzaliku zila repose na yu. Mukwiza wenina pe, mufutuka wenina. Zayango mono imwana mutakena. Uzali kwea, yeba ete ngayi nazali mwana yakutu. Maibatiki la kiyo. Mama toma zayango ngeye mpagi nene. Mama yeba ete yuzali kutemwe mwene. Wasala kwa wetu, wetika nipena nisiwe. Mwuzi nyoso masimuzonisa mwimu kwenye na kata zambi. Ngeye sidi, mwiza vowa, emama, wasisumwa. Yomu mwutika ni, yaka kuruba. Leta ye magundu, kimbani kia ngeye mama, metabingila. Eza la leta, eza la mama mwumba, bazari kusina, temwanyaji kipi mbani na yo mama, na mwumba. Oui, le bâti va taper fait salama. Nous tous nous devons accepter là. Accepter la paix, accepter la terre. Bisous sur ton signe en haut. Banana bataka la bisou, bakoko la bisou, basignaki. Et bisous pour bakoko, yamouana kak. Tout ce qui n'est pas été, yamou kak. Qui nous devons accepter là. Et à l'oubli, n'a qu'à continuer la vie, mais nous devons accepter. Papa si a kenda. À l'oubli, à tiquer que son cercle. A rien au coup de la bisou. Jadi bangun bawa ke engkar, besok bawa buaka, engkar ya papa kulu tu, ya papa bandar, ya papa nalo. Ikut ni kau ni.
na yango gana za kokende tona fete le 24 simando na kozonga lisusu tona misala otomoni awa ifwe tambola malango li tokoyeba oyo koyela biso na 2010 gana za kosepela mingi na ndenge tolamoki yango kolo yesu alobaki na tetasi motoma mosala eza ya kolala na musa mosala sala donk saluki ya nzambe mosala ya tata nzambe ezali ya kolala ye ayekolamusa biso surtu biso bato mwini. Béni soit